nazo beta lisolo lisolo ya motema ya moto ya lokotanga bako misanga esika naza lelo bazo sala nyonso bayeba bazo luka bako kontra bayeba nini nasala pwete na koma esika naza lelo Nazo beta lisolo, lisolo ya motema, ya moto ya lokotanga, bako misanga esika naza lelo. Bazo sala nyonso bayeba, bazo luka bako fondo, bayeba nini nasala, pwete na koma esika naza lelo. Siyo boya kiko sungangai, nabundinga imokoti. Alors pour bébé c'est l'anga réputation t'es dans le coup d'un œil. Comme une massue, une épée et une flèche aiguë. Ainsi est un homme qui porte un faux témoignage contre son prochain. On le met tout na milo yino question tout na na la kisayo secret n'angaye. On le yoyina moninga sans raison ya kande na la kisayo secret n'angaye. O lye yo kote langanda kwa nganga Tunane na lakisa yo nzambe yambie O lye yo lomba kengana simba kisi Yakane na lakisa yo sekre Baluka baluka yeyo Nzamba tombo linga lelo Muto bafina bafina yeyo Kala nzamba bimisinga lelo Mbote na bande konyoso tu Partu esika ezwa melibino Ngai wabino marilo mwaka animatrice na bino na Canada Montréal. Lelo toza dimanche le 24 octobre 2021. Ba sponsor na ngai Antonio Mbungu na Genève. Respect na mese Antonio Mbungu na Suisse na Genève. Florence Bandu esika motema ya papa Ado Panzuela laka. Hercule banvoi tout na Londres. Mama Amida Chature, moi si abatou ya président Vital Kamere. Émission Majabu Talent, Majabu Gospel, meilleure émission ya concours ya Bayembi en Zambina. 2021, Oyo, Eza Majabu. Mbote, président Tony Guérin. Mbote na yo, Osetia Marie. Mbote, Z Plus. Mbote, Nani Soussouazana Linawa. Mbote, président Tony Guérin. Laetitia Latite. Bonsoir Nabino, Rolika yembe mbote na yo. Tatiana Lekukere, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bon. Amira Joseph, bonsoir. Cynthia Malemba, mbote na yo. Alors, nakanisa, toebi actualité. Ya mamingeni, mamingeni auti kobala na papa mode. Mariage koutimye na bango ezalaki le 23 octobre, ezalaki samedi le 23 octobre 2021. Mariage koutimye ya mamingeni, to ebe biso nyon sotou na communauté na biso. Oui, Olga Damorena, baba, mbote na yo. Mamingeni otaki kobala photo ya mariage koutimye abalaki na Kinshasa photo ya mariage koutimye na ye yango ana tomoni wana mutu siko asala ki maquillage e kombo ya mamingeni ekoti ndenge ni na enlèvement ya lipasa ya Ariashu mutu a makia ki mamingeni ndio tozomona mamingeni na bimiki toko boye mamingeni na biminge bunge buboye mutu asala ki maquillage na ye Roli Kayembe, non, mode o ya théâtre te, non. Ah, Tatiana, ta déjà wa tubako molo. Tatiana, Tatiana le koukere. To yo kanon li solo, bo yo kanon li solo, na beta li solo. Mouta makiyaki, Gloria Chamanfu, bisou na yo. Mouta sala ki makiyaji ya kitoko o tozo mona o yo. Mamingé ni na mobali na e mariage koutimye na bango na Kinshasa. Mouta sala ki makiyaj yeyo. Jaria louyeye.
yeyo azali pasa ya Ariachou oto yebi azaka na Belgique ye muto asala ki mamingeni maquillage mamingeja abenga ki epo asala ka maquillage na ebien mamingeni abengiye na zoza na kini na kobala bilo mwa bongo akenda ki pe sur place asali ye maquillage to yebi ke Ariachou akufela leki Leki na banda ko linga mingi to ebi histoire wana ndenge ya kufaka atika ka mwana za ya mukie. Siko mwana wa mukie wana atika muto aboko la ka mwana wana za jar ya luyeye. Ye muto aboko la ka mwana wana. Donc soki abimi normalement azonga ka vraiment avant. Atrenaka libanda teke akende ko traîner parce que mwana wana ya mukie azana responsabilité na ye. Yango pona jari ya azala libanda, ezaka mwa matata penza mukie, Gisèle Mwimba, mbote na yo. Ezaka mwa matata mukie. Alors, nde kona biso jari ya tango akeko sala mami, ngeni, maquillage na epona mariage koutime na eto mwoni prevu yangwana, foto yangwana. Tango akeko sala maquillage, asili siko makie mami ngeni, alongwe kuna na 18 heures. Alongwe na 18 heures, asili sa ki maquillage, azala ki même pas na fête, a participa ki même pas na fête, Aisha Luma mbote na yo. A participa ki même pas na fête, parce que il faut azonga mbangu, po mwana oyo, leki na bango atika, arc-en-ciel mbote na yo. Mwana na bango oyo, atika, leki na bango atika, mutu aboko la kaye, ezali, ndeko na biso jaria yeyo yango na mwaye a traîner libanda vraiment mingi ezate tant kaka sisi ko makiye kaka mamingeni mbala moko akangi biloko na ye ba pesani bayi bayi na mamingeni basilani wana mamingeni azaki na ye il référence de la grâce mbote na yo mamingeni mutu na ezaki likoli kolo parce que ezan mariage na ye quand même azobala basali makiyage akena ye Kobima kaka nani ndeko ya Ariachou? Yana tila mino foto ya Ariachou. Toebi deja Ariachou ye yo. Toebi elongi na ye. Mami nani ye yo. Ariachou ye yo. Kobima kaka abimi kaka. Leki ya lipasa ya Ariachou ye. Tozo mona foto. Kobima kaka abimi. Mbala moko kobunga ya mutu yango wana. 18h, zalaki 18h, samedi le 23 octobre 2021, na 18h. Banda 18h wana, ti lelo. Ndeko na biso jar ya luyeye, azo mwona na te. Na 18h wana, ba 19h, 20h, famye komiko benga. Paske ye mta azana charge ya mwana o leki na bangwa kufa, ye mta mwana watika ya ye mta azana charge. Mama komi ko benga. Bande kone ba komi ko benga. Ariachou na pota andi ko benga. Paske asa li pasa na eba sola ka en nyon so tou. Donc ba lala kane na WhatsApp. Donc li pasa na e donc makila na e toloba. Donc ba lala kanae na telephone. Oui. Abungi. Nde kona biso. Jar ya luyeye. Li pasa ya Ariachou. Banda samedi na 18h. Asili si ko makie mamingeni. Na 18h. Il est 23 octobre. Ti lelo. Azo yamba telefon, ite Tony Guerin lobi akepa mobali na ye, non. Ariachou aebi mobali ya lipasa na ye, mama na ye, famina ba mwomo bimba ba ebi mobali na ye. Donc, eza habitude na ye, teke soki akeku ne pa mobali na ye, akangi telefon ou bien zo repondre batoute, normalement, eza ndenge na ye te. Mwani siko enkietid na bango isike komi, paske eza ndenge na ye te, jamais to akangara telefon na ye te, Azalaka telefon mezaka toujours ya kofongwama. 18h ya samedi ti lelo ndeko na biso mwasi tozo mona na bilili oyo abungi. Sikoyo eloko siko ezo kamisa fami dans fami deje bandi ko lela nde bazo peksa bango botika ko lela boko benda peut-être ba esprit wana botika ko lela mais mama na bango vraiment mwa ete. Ariachou mungongo e kauki miswe vimbi. Li pasa na yaza akabo ete. Azonga ka ndaku mbangu parce que ebike mwana muki azana ndaku. Azonga ka mbangu na ndaku. Donc, siko eloko ezo kamisa bango bota la capture oyo. Bomoni capture oyo. Ndeko na biso jaria aza tout le temps na WhatsApp. Eloko siko ezo kamisa fami.
bon moni conversation famille mo bimba majorité ya famille bazo komela ye tout le temps aza connecté na WhatsApp bazo tindele ba voice batindele ba voice ma be ba message nani yango na famille ya Ariashua atindele message te Azana lin, bazo mona penza bo azana lin, azo tanga ba message na bango me, azo répondre te. Si kwe lo kezo kam sa bango, lo kezo leli sa bango sou makasi, nan yango aboto li telefone na ye, on oya nan yanleve, to ebite so keza enlèvement, peza nan nou confirme te. Paske eleka ki, samedi na 18h ti lelo azo yamba telefone te, bazo kome la ye na WhatsApp, eloko moko te, azo répondre te azan en ligne même ibato bozan na numéro na ya téléphone anita batumba mbote na yo mami kili kombote même ibato oyo boyebi numéro ya jaria louye bato boyebi numéro na téléphone bo kende na WhatsApp na bo mona ya azan en ligne mais soki bo komeli ye bo tindeli ye message azo tanga mais azo répondre te ce qu'au famille zo banga balobi est-ce que ba enlever mwana na bango Mouto oye enlevé mwana na bango a botoli telephone, azo tanga ba message, azo yoka ba voice nyon so tundenge fami, zo tindela ezo lela, mais mwaya pe sa telephone e pa mwana bango ezate. Ya mwana message yo nazo le kisango eza vraiment urgent, vraiment ya makasi, nde konabiso depuis samedi, azo mwana na te na 18h. Rolika yembe mbote na yo. Donc, message yo nazo le kisango yo eza urgent, so ki bo tali mama na aria shundenga zo le la bande onangai. Po nan respecta wa yango mwen na tia voice zate. Ndenga zo le la. Paske mwana na bangwa zalaka bongo te. Li pasa aria shu telefon na ye zalaka toujou na maboko. Ye na telefon na ye. Asal raba snap na ye. Asal raba video na ye. Er nyon so tou. Petetre zan enlevman ba boto liye telefon. Arlete Kimbeni. Voilà, yangonde sikoyo ani mwa kambote na yondoi. Sinta malemba mbote. Yangonde sikoyo mama na likambo eza wana. Li pasa ya Ariashu aza wapi. Eza vraiment serie bandeko bozoka. So bomoni famindenge zo lela. Malela Yasmin mbote na yo. So ki bomoni famindenge zo lela pona likambo e bandeko nangai. E okamu sabino. Paske aza la raboete. Asisi ko makiye mamingeni. Ba pesa ni mbote na 18h azo zonga mbangu paske ake kuta mwana bebe azana nda kukuna ya muke. O leki na bangwa tika. Banda kaka wana. Na 18h samedi ti lelo. Donc dimanche mobimba. Samedi mobimba ya le 23 octobre. Samedi mobimba. A répondre na telephone te me bazo mwana ya azana ligne. Bazo benga ya zo yamba te. Samedi mobimba. Boutu mobimba ya samedi. Toko ti dimanche. Dimanche le 24 octobre 2020, 2021, Charouf Amoulang Ambote na yo. Tokoti dimanche. Dimanche ya le 24 au toza lelo, parce que biso na Canada toza nan nou dimanche, bino bandeko boza en Europe, bokomi deja lundi, bokomi deja le 25, tolo babongo. Donc, urgent vraiment, oh, nazo, message na eko lancé, toze belé na line, toza 1268 personnes. Alors, bato bo yo ka message oyo, bande konangai, oyo yebi ke omona ki, jaria, nde li pasa ya Ariashu, omona ki enandye, la po asa kuna na Kishasa. Gloria Shamavu. Alors, bibo tu na siwa. Oui, Fifi Siwa pe azo lela, ye pa azo luka, azo sala ba recherche na ye kote na ye, poto yebi ke Fifi Siwa za proche ya nde konabiso Ariashu. Donc, dimanche mobimba, ya lelo le 24 octobre 2021. Dimanche mobimba. Téléphone ezo sonné. Na WhatsApp azako se connecté. Azo si téléphone bazo mona mutoza na ligne. Mais azo yambate. Mais azo tanga ba commentaire. Azo tanga ba message. Azo yoka ba voice. Mais azo répondre te. So ki ba bengiye. Bazo moni penza na ligne. Ba appel ezo kota. Fami mobimba ezo benga ye. Journée mobimba dimanche, mais azo répondre te. Si qu'on a qui chasse, qu'on a déjà bakomi, je crois déjà bakomi minuit, donc bakomi déjà lundi. Donc moi, na bango a bungi, ba localise téléphone na, et ba sali nyon sotou wana. Afin koutou makambo e koma na media, nyon sotou wana ba sali, ba zo kwa ko localise téléphone na ete. Donc, boko zo a niveau témoin, se ki toko boye, azape li pasa,
Nanzela ya mino, zan nanzela mino. Moi se ki toko boe, abunga kaka boe, o ya ofele kaka boe, parce que so y komi deja 2 jours. Donc, famille fwe banga makasi. Journe moro koutou ya samedi 18h ti minuit, ba ozwaye na telephone te, total andenge ba zole la. Vali mama lobi batu o ba leva ki fifi siwa, ba ngo wana. Siko lieni nezali fifi siwa, batu na on reponde ka bino batu bozo koma. Lieni ni siko yo Anita Batumba Mbote. Lieni ni siko ezali fifi siwa na jaria. Bato ba enleva ki fifi siwa. Ezala kaka bangwana mutu ba enleve pende kona biso. En tout kanga na yebite. Po batambo la nzela moro na fifi siwa te. A part peut-être week-end mo bako sa na bango selfie. Baza proche men. Batambo la nzela moro te. Non na yebite. Donc. Avis de recherche, bandeko nyonso na e kotika message, o bandeko nyonso, o yo boza na lin, toze bele na lin, plus de 1000 personnes, o boza na kishasa bandeko nangay, o koyoka message o yo, o nyonso tu amona ki, ndeko na biso jaria luyeye, numéro ya telephone ya famille, ya ngoyo. Famille numéro telephone ya ngwana, benga famille ya Ariashu baza na kishasa kuna numéro téléphone ya mwana na bimi selibino 243-823-955-151. O nyonso tu akozala na sango amona ki jaria luyeye samedi ou bien dimanche ou bien ayebi sika zali bande konangai to benga famille parce que famille penza ezole la makasi to benga famille na numéro on a bimi selibino wana ko benga fami pona ko pesa bango ba basango parce que bango bazoko ko kozwaye na telephone tepe ba yebe sika zate. Donc message très important nanga ki maminge ni kuta zo lela kutu lilin ba bengi yekuta yeba ki na eta lobi keno ngai ayaki ka kosala nga maquillage asali nga maquillage abongisi nga suki makambu nyonso tu esili wana na 18h to kabwani. Yaza la kine ambouye na mariage na ye, na papa mode. Donc, ye pe leke liye, sa liye pasi, parce que ayaki ko sala ye maquillage, bakabon ne na 18h, et puis ayoka ke mouto, sa la kine maquillage, jour ya fête na ye, ya mariage na ye, koutimye, abungi, ba enleve ye, azo mona na te. Ye pa za choke na couple na ye, ba za vraiment choke makasi. Mais ton babenga ki maminge ni batunye, ji orange mbote na yo, Manuela Masamba mbote. Tangu babenga kie, batu na e alobi ayebite. A part na 18h wana bakabwana ki samedi le 23 octobre, batikali ko solo la te, ni na WhatsApp, ni na appel normal. Batikali ko solo la te. Donc, voilà, message très important. On a zan angwe ya kole ki sabande konanga, s'il vous plaît, bo partage message oyo. E koma partout. Et si gagnon sotou bandeko, surtout boza na Congo kuna na Kishasa. Et si gagnon sotou boebi ke ande konabiso jar ya louye ya le kaka. Et si ka kenaka. Et si ka zalakana ba kamaradi na ye. So ki boebi ba proche na ye. Bande konangay bo sunga biso. Bo sunga fami ya Ariashu. Ba retrouve mwa anabango. Bo sunga Ariashu a retrouve li pasa na ye. Bande konangay so bo mouni misu ya Ariashu na minute oyo. Boyo ke la ena mawa. Miswe vimbi makasi. Mama na bango kutu mungongo nyo sotwe kawuki. Mwansi ki toko beba enleveye abunga. Ezandenge na yete. Ayambaka telefon tout le temps. Ata kutazo sala ba snap na ye. Soki obengye. Po asala ka ba snap na ye chaque jour. Asala ka ba sije na ye mike mike abwaka na snap. Ba tiktok na ye. Asala pena ba video presque chaque jour. Ato bengi ya bandai ko sala video. Ako kata video ya bandai ki ko sala. Po ayamba muto a bengi yo. Muto a bengi ye. Normalement sala ka bongo. Mais si ko banda samedi na 18h. Ti lelo tozo ko tape lundi kala mingi te. Azo yamba telefon te. Me bazo mwana zana lin. Fami e komi deja mouté, me komi deja ko ben, e komi deja ko banga, mouté me komi deja ko beta makasi. Basali nyon sotou ana antenne cellulaire pe lokalize le telephone. Kiki Zara, Zaza, basali nyon sotou ana, alors sikoyo, toye bib, kombo ya Ruth Beauté e bimi na katite. Sikoyo, eske, eza pona Ariashu bakangisa ki bato yo, ba mandagi ko finga po, ba rando mon kote ko salama awa, non? Ruth Beauté na Ariashu rando makasi
batu bakanga maki bakanga ki même Fiviette o ya Kinshasa journaliste chroniqueuse o to ebi bison sa tout Fiviette bakanga ki écoute ka pona makambo yo. Alors est-ce que Ruth Botta za na kata makambo yo eza point d'interrogation? Ruth Botta o koma na niveau ke atinda batu ba enlever ndeko ya Ariachou pour y pas se venger. Nandenga ba injure ba memana ki na internet mikolo ti koleka ngana o to yebite on ezaka ka mituna kaka batu ba komi ko tuna deja tellement batu ba komi ko banga deja ba komi ko ngendo ko mituna na tuna na. Donc voilà, est-ce que eza Ruth Botta muto a tindi batu ba enlevé li passa ya Ariachou ngana o to yebite est-ce que eza ba rando. T'as la glo ya chamavu alobeza yango. Glo ya chamavu yo. Ruth ayebi. Jean ni biebo. T'as la bokomo koma kombo ya Ruth wana. Est-ce que za ye to confirme te? Est-ce que za ba rando ya Ariachou na Ruth Botta? Ya onde moutou e bungi se li pasa ya Ariachou to yebi te. Ba rando ya internet to mounye e komo kuma penda makambwa solo. E komo kena nivo moko alikolo ba rando kar ya internet. Clara Sima ombote na yo. Sharon Kabakaba Mundadi Mbote. Mère de jumelles Mbote na yo. Shakira Gucci Mbote na yo. Motema le roi Simba. Modestina Gloire, Gloria Daniel Mbote na yo. Angela Meza Motema ya Bagbo Mbote. Voilà loko na kote li live mbang mbang. Bolimbi sibino kuna bokomi deja 1h du matin. Bisot na Montréal toza 19h42. Donc na la moussibino mbang mbang. Ezande pona. Na lancé avis de recherche pona ndeko na biso jari ya luyeye oyo azali pasa ya Ariachou famille ezomona ete majiji trayor Mbote na yo Joceline Monga Mbote na yo famille ezomona ete yango wana bazo lela yango message leki na le news de star lokola bande ko belepe ya Kinshasa ba kotana na le news de star tango ba kokutana na message o mutu moko asana suka kuna na kingabwa asana kinkole asana kitambo asana lemba ba ah non mena muna ki jari ya kala mingi ya wate arobenga bangu fami ni mengo ya mwana na tie ou bien soto benyi ngai non Marie Laure na muna ki e o aleka ki am lobby o asana ki awa ba information ya bongo de tozana ngo besoin siko na minute oyo ba information ya bongo Shaina Lusadu Mbote na yo. Ba information. Sharon ka. Oui, wa lingia bengo koki ou benga. Eza anini live ya ba appel te. Eza ki ka pona le ki sa message men. So ki mounde ko zana. Ozana li kamba koloba. Okoki ko benga. Wa zana information. Peut-être que Bilba ndeko tozana ligne awa mutu moko soka zana information koki ko benga po famille zo landa na minito mutema na bango eza penza moto malela Yasmin Mbote Rolika Embe Mbote tata Rolika Embe makambo zo koma isusu yo moko vraiment ta yo moko tama mbozo koma mère de jumelles bozo tuna soki eza ya solo soki eza buzz siko na ebite buzz ango eza nanyanga zo luka buzz Ariachou mutazo luka bez na makambo na ye, non, nan dimite. So ki bez e osuka ka entre bango na bango, mais pourquoi ele kati na le news de star mokil mobima, ba ba mon ango, na ebite, nan dimite eza bez. Nga na muna yo kinenge maman zo lela, mwana zo lela, mwana na zalara bongo te, mwana ne jama kenda musika, mwana na e jame ayambara na telefoni te, akata katina mba snap na ya zo sala, po kaka ayamba na ayamba telefoni. Siko famille tang ezole la na ezole la tina niveau ana bandeko bozo ba keza buzz bozo koma na ba commentaire wana so na telebino voice ya mama na Ariachou ndenga zolela bona na kanisa bol ba keza buzz te mama komi deja na age wana ndenga zolela na ba sanglo non nanzimite ba buzz ezan ngon internet entre bana metier kote tina ba famille en tout cas wana na ebite mais o ezan ya fifi si apeka ezala ki boy non. Tolobaki yango ba misuba lobaki eza base mais comment nandeki ba vimbisa kie ba beta kie na niveau wana na ngwa kolinga base ba vimbisa elisu na niveau wana alors inquiété de siko eza makasi bazo banga ke ndeko na bango ba sala e mabe donc voilà message on a ekolekisa ji orange Mbote na yo Solange Bibi Mbote na yo Kiki Zaza Mbote na yo localiser une téléphone active
au Congo, il y a un grand retard sur le plan technologique. Bon, voilà Kiki Zazayo Moko lobi. Parce que famille déjà, famille ba sali yango, ba meki ko lokalize nini, nyon sotou na ba sali yango, mais epesi lo morote, rien. Mère de Jimé la lobi, Marie-Laure Ariashunde alingi buzz trop. Bon, on sa la buzz penza la kota na maman na yati ka maman na yati na niveau ana lela. Ba buzz zara na internet, mais ba maman na biso bazaka na a part. Mais oh, penza ngawe loke sali nga mawana lekse la bino message o mbangu mbangu. Ezali bon bozé na ti la bino audio kasi bozé la alors fifi siwa ezanga mamé ati nyo na ni audio oyo na zoto na soki jare ya lobeza ki pana yo bon boyoka o eza mama na Ariashu e pona bande ko bozo kanisa ngo eza buzz hein boyoka nani mama na Ariashu mama na jare ya luye hein abenga ki fifi siwa tango amoni fif azo atango amoni jar ya zoni nanda kute nde abengi mutali boso abenga ki fifi si wa majiti trayo mbote na yo Paola Kaja mbote na yo Jocelyne Monga bino nyoso bozo tuna nga question Marie Laure est-ce que za ya solo président Tony Guérin famille à mort WhatsApp mbote Anwarite Gemena mbote na yo. Oui, Anwarit Gemena, eza li pasa ya Ariashu mutwa bungi. A bunga ki, depuis le 23 octobre, na 18h, si sa yiko sala mamingen ni makiyaj, azongi su ndakute, ti le londengi tozolo babo azongi ndakute, na WhatsApp bazo benga ezo leka. Bazo mona e tout le temps zana lin, me azo yambate, azo tanga ba message na bango, azo yoka ba voice bazo tinde la e, me azo repondre te. Ok, bo zana tsa voice. Alors, Fifi Siwa, ezanga mamé, ati nyo nani odio oyo, na zoto na soki jare ya lobeza ki pana yo. Akende ki feti, soka ki na omakye, marie mon boy, meti siwa ye, te bazo benga ye, telefone ye soni azo yamba, tena ebite, meka, empeko benga ye, kom sa opi sa réponse. Wana mama na Ariashu, mama na jare ya luye ye. Article lui Fifi Siwa voice na WhatsApp. Alors Fifi Siwa, ezanga mamé. Ati nyo nani odio oyo. Na zoto na soki jare ya lobeza ki pana yo. Akende ki feti soka ki na omakye marie mon boy. Meti siwa ye, te bazo benga ye. Telefone ye soni azo yamba. Tena ebite, meka, empeko benga ye, kom sa opi sa réponse. Linda da Silva mbote na yo. Waya, Anwarite Gemena mbote. Watna zoto yo kamususu. Alo Yeshua. Benga ye ope sanga réponse pardon. Bano balu kande babo mga mbimbo bimbo. Benga ye fwema pardon. Ope sanga réponse. Alo Yeshua. Benga ye ope sanga réponse pardon. Bano balu kande babo mga mbimbo bimbo. Benga ye fwema pardon. Ope sanga réponse. Fifi a son ligne, mais décroche pas le téléphone. Wana Ariashu nde nga zo lela. Atike la. Bango nyon se tu bazo benga ka Fifi Siwa. Parce que Fifi Siwa za sur place kuna. Donc po Fifi Siwa za proche vraiment ya famille ya Ariashu. Donc bango tu. Na Ariashu na poto. Bango nyon se bazo benga ka Fifi Siwa. O a zo lela o na kan se za voya Ariashu. Fifi a son ligne, mais décroche pas le téléphone. Bon. Fifi a son ligne, mais elle décroche pas le téléphone. Fifi a son ligne, mais elle décroche pas le téléphone. Fifi a son ligne, mais elle décroche pas le téléphone. Alors Fifi Siwa, ezanga mamé. Ati nyo nani odio oyo. Na zoto na soki jare ya lobeza ki pana yo. Akende ki feti soka ki na omakye marie mon boy. Meti siwa ye, te bazo benga ye. Telefone ye soni azo yamba. Tena ebite, meka, empeko benga ye, kom sa opi sa réponse.
Oh, ma voice na l'excès, non, parce que binou bokan sen teza buzz, bazo sa la buzz, nan dimi teza buzz, pona mama kota na makambo oyo, mama a bi amoni ke mwana na ya zozonga na ndakute, e sa liye pasi, ya mwana a bengi fifi siwa, siko yo, so ki teza buzz, a riachwa ko linga tsa mama na ena mute, ma bo, so ki mama a pike kriz kasi, li kamusu so mabe komi. Donc, voilà. Allô, Yeshua. Bengaye au Pesanga, réponse pardon. Bano Balou, quand il va bon, on va mourir. Bengaye, fais ma pardon. Pesanga, réponse. Tala, tala, Tatiana, elle est couquée, ralobi, et ça buzz, mais maman da yebite, non. Nandimite. Mais arrêche, rolling, appenda, tiens, maman a été oyo. Quand maman kaka lisu kaka moko, non. Bon, côté wana ngaka tant non ki kaka voya maman, nde wana penza nde salinga pasi, et pour maman na makambo internet ba rando ba maman na biso ba zalarate, mais ba finga makaka ofele kaka bomen, na makambo bango ba zalarate. Déjà bon mona maman ya chroniqueuse nina leki na emisso azo finga. Maman aboti chroniqueuse, ou aboti ba comédien na biso bien soit disant, ou par exemple ba musicien. Aleki na internet, maman aboti penza mouta zo finga. Nga non na mona na ngaite. Allo Fifi Siwa, ezanga mame. Ati ndio nani odio oyo. Na zoto na soki jari ya lobe zagi pana yo. Akende ki feti suka ki na omakie marie mon boy. Meti siwa ye te bazo benga ye. Telefone ye suni azo yamba. Tena ebite meka. Oui, Anwarit Gemena, olobi siwa olobi kasinini. Tangu mama atikeli fifi siwa voice auto yoki oyo, fifi siwa mbala moko abengi mama. Ayebisi yeke, même ingai pe avana lekisa, na lekisa message o, na bengi fifi siwa. Nga la lobi, eske ayeki na restaurant, te po fifi siwa fongo la restaurant na ye. Na lobi se eske tangu asise ko makie mamingeni. Ayaki na restaurant na ontepo ayako lia fifi siwa lobi journée nyon sotou ya samedi amona ki ete, journée ya dimanche amoni ete, nana journée dimanche nandenge sili fifi siwa lobi amoni ete. Donc voilà, réponse fifi siwa apesi famille a riachu yangwana. Ba on ba kanisa ki neti par exemple, so ki a zongi ndakute, azana restaurant fifi siwa, titan weko kanga apra zongi nandaku. Normalement, ya zaka bongote. Abimara isusu pamba te ou bien a traîné libanda ou bien soke a ke place moro boy a roume la makasi. A sa la rango isusu te paske mwana. Yende moutouazash azwa charge. Ya mwana oyo leki ya ariacho akufaka wana mouli mone pe manakimia. Bozela. Yende moutouazwa charge. Azwa charge ya mwana wana. Allô maman. Ok, oui, ça réponse à Fifi Siwa, a répondu à qui maman, tant ou maman a Ariachou, a tikelie voice. Allô maman, bonsoir. Non, maman, ça qui fait un raté, à qui ne fait pas la bingue, il y a un peu qui ne fait pas ma qui, il y a un lingue, après la bingue, il y a un raté, dans la bingue, son mari, voilà, là tout, ils sont quand même basés ensemble, ici, pour qu'on en ait choisi. Maria, moi, l'obi, on est à mamingen. Tant ou maman, mama na ariacho abengi fifi siwa tu na soki jari ya luye ya zakuna. Nde fifi siwa lobi azela benga mamingeni atu na soki azana bango. Fifi siwa bengi mamingeni alobi azana ngaite tokabwana ki na ena 18h. Paske kominote na bise foko limbo la penza bien. Mutu akufa akaka bweto oso angolo kwa maseki eh. Eh bande konangai. Mutu akufa kabwe, mouni kabwe, mutu akufika kabwe, apuba, nzambe nangai, oh, pona nini boye, ezala ki boye, bande konangai. Alors, message très important eleki, tozo ango vraiment au sérieux bande konangai, nde konabiso jaria, koma mama olive koti na makambo neni, bongo jaria kenda ananda koma ya mama olive ata bino moro di susu. Voilà. Allô maman. Bonsoir. Non, maman, ça qui pas dans la tête. A qui n'est fait pour la bingue, il y a un peu qui n'est fait pour ma qui est dans la ligne. Après la bingue, il y a un maraté dans la bingue à ce qu'on marie. Voilà. Là, tout le monde est quand même basé ensemble ici. Pour nous en choisir. Voilà, toko mina souka, message très important, n'enga kina leksa na communauté na biso eza yangoyo, jari ya louyeye, azali li pasa ya ariachou,
Arechoa zara na Belgique, ya bala to yebi, li pasa na ya zana na Kishasa, yende e abungi. Pona bandeko bo koti na retard, bo bande la video bo comprendre nini, bo comprendre nini na lobi. Anwari tigeme na lobi, et donc, deux jours à mon anite, eza e belen zambe asunga. Donc, voilà. Voilà ngana komi na suka na lekisi message na communauté mobimba s'il vous plaît. Bande ko bozo ndimate eza buzz te. Eza buzz te ndeko na biso jar ya louye azomona na te ko banda le 23 octobre na 18h akende ko makiye maminge ni pona mariage koutimie ti le lo azongi nda kuteo. Jar ya louye ye wana tozo mona na ba photo. Photo yango ya maminge ni akende ko sale makiyage yango na bakanga ki photo. Photo yango ana. Jari ya luye ye yewana azo makie asimbi mutu ya mamingeni. Ye mutu asala kie nyos tozo mwona wana pona kutimie na bango. Mariage ya mamingeni eleka ki sambi le 23 octobre. Foto na bango alibala yango. Ebo talandenge mamingeni abima ki ngebu ngebu. Eza jari ya luye ye ndeko ya Ariashu mutu asala kie ke abima ngebu ngebu bongo. Na lekisi bino ba capture nyoso. O eza capture na lekisi libino. Preuve yango ndenge bazo mona ya azana line. Ezo komake, jar ya louye na WhatsApp, azana line, aza connecté. Mais soki, bazo komela ye ba message na ba voice, azo yo kame azo yambate, azo répondre te. Kobanda samedi na 18h, ti dimanche, mo bimbeleki, eloko moko te. Yangwana siku epesi bango kobanga, mama komi kolela, Ariashu mungomo e kawuki, miso e vimbi, fami mo bimbezo lela. Bazo peksa bango kolela pona ko kote esprit de mort te balobi ke aromona na. Voilà, bazan espoir. Yangwana message eleki na le news de star. Pona bandeko bozana ki chasa soki bomona ki a jar ya louyeye. Mariette Marias. Marielle voe tambote na yo. Soki bomona ki jar ya louyeye. Bandeko nanga bobenga fami numero yango ana. Numéro ya famille bandeko nanga s'il vous plaît ton noter 243-823-955-151 yangwana na tilibino na bleu na katia vidéo. Voilà na sa message le ki très bien Ariashu liye to yebi biso nyonso tout aza na Belgique li passa na yende abungi ba famille ba benga ngwa enlèvement parce que ezamba liboso et koma. Donc voilà, Gloria Chama, vous m'a dit du trahior, moi na Yanzambe, Jocelyne Monga, Marielle Vueta, Marlène Kitambo, Z, plus encore Tambo Tenayo, Fête Hop, Mbote, Babenga, Bibo Benga, de police. Ba police ya Kishasa wana, na ebite, Mbila na Congo wana, ba salipe enquête mbala mpe bozui, na ebite, peut-être Congo est changé, mais na ebite. Na internet ndeza rapide makasi yango mona lekisa mona le news po ba tamba mona titre peut-être muta mona ki est samedi na pokwa ou bien muta mona ki est dimanche message ko le kambangu po na nga internet ko teleki même na police na vitesse. Donc voilà na ebite souri famille ko benga police lundi na tongo na ebite mais nga na sali par na nga na sali nga passe ndenge mama zo lela mungonga Ariashu e kauki miswe vimbi yango mona lekisi message yo mbangu. Donc voilà, Jari Alouye et Azomona Nate, très important. Titi Moukendi Mbote Nayo, J Orange Mbote Nayo. Voilà, Nasuki si Awa. Merci beaucoup na Bandeko Nyonso, Bozala ki connecté, Bandeko Nyonso, Boyo ki message, Oyo, Bo partage message. Tatiana Lekukere, Anwarite Gemena. Donc, to message est comme la Bandeko Bazana Kishasa. Arkenikev, Moulwa, Mbote na yo, référence de la grâce Mbote. Apespe Mbote na Fifi Siwa, et puis Ariashu, Nzamba Simba Mote Manayo. Voilà, merci beaucoup, mère de Jimele. Rolika Yembe Mbote na yo, Majiji Trayo, message Eleki. Donc, voilà. Paola Kaj Mbote na yo. Mama 4R Mbote na yo. Lokuta Mabe, Mbote, Mobutu Igwe, Pola Tina Linda, ba gros bisou na yo. Voilà, live oye salamaki na le news de star na Facebook, le news de star, peut-être misoubo e bota la mou na YouTube, mais live eleka ki na page Facebook, le news de star congolaise. Donc, esika live e salamaki, o bota la mou na YouTube e ozala rediffusion.
Nani suna bosani avana kata. Shakira Gucci, deble ki nanga mokonza kati. Bibelu, Kadishon Kita. Sir Louise Ndona. Wete bia wete humanitaire na Londres. Mbote na yo. DM International, bisou na yo. Rolika Yembe, Diane Musongo mbote na yo. Merci beaucoup Marielle Vueta pour la présence na yo pe. Josiane me Melanga mbote na yo, référence de la grâce divine mbote. Mama 4R, Paulatina Linda, Bob, Serge Bob mbote na yo. Bah, comme vous me suivez, qui m'a dit. Donc, voilà, Zaya Kingaï, Wabino Marilo, moi, animatrice Nabino, na Canada, Montréal. Bissou, na Sicila, et votre aux 20h juste, et na Montréal. Donc, Bino, beaucoup mis 2h du matin en France, na Belgique. Bande quoi, Congo, kuna beaucoup mis 1h du matin. Donc, voilà. Merci beaucoup, Tokutani. Prochainement, bisous. Boza toka bo na nzimbo, hein. Boza na tse la bino nzimbo. Fille de promesse mbote na yo. To bati ya bakalo ye yo. Ke ngamba bimisinga lelo. To libote bwa kisa ye yo. Yvette Moïsa, mbote na yo. Modestina Gloria, Daniele, mbote na yo. Nazo obeta lisolo, kisolo ya motema, ya moto ya lokotanga, bako misanga esika naza lelo. Bazo sala nyoso bayeba, bazo luka bazo ponto, bayeba nini na sala, pwete na koma esika naza lelo. Nazo obeta lisolo, kisolo ya motema. Et longue couleur vert, l'itama couleur jaune, l'itama mousse couleur noire, et que ça y est, temoko uniforme, et que bon mabari, l'union surtout pour se le sembe sembe, c'est où le col à moi na bébé. Alors, et ça gagne, tout ça peine à gommage na biso, donc et ça gomma gagne le bimba. Pour nous comme à le col à marilo, et que là on a DHL deux jours seulement. Tout bien à maman na biso, numéro ça na kata vidéo. Malikia, y a biso moko ba na mboka yo. Abino ande bilamba ya ande mons biso kata kata azaka na France tembo moni mélange ya ba bilamba maputa ezo valoriser culture na biso parce que biso ba tomanga maputa esko tout temps bilamba na la tout ambiance ezo pesa na nzoto mama na biso kata kata koko tongela yo robe akotongela yo kilote akotongela yo singlet akotongela yo polo.